Bino nde bomataka Carine. Mpo na minzo Feli Tigre ne pense pas que Carine akoya na monoko natie caméra. Feli Tigre aosango lisusu te. Mais Feli Tigre présence na toyeba koyo olobela Carine. Ata boye otanga komba Carine toyebi ke Feli Tigre aza ressortissant ya Carine. C'est ça. Carine asala Feli Tigre. Yango Carine moko mpe mwa mwasi aza mwasi bolingo. Feli Tigre, sois un homme. Gloria Olangi, sois une femme. Okay. Nga sikoyo lelo nakamwaka. Yango elobaka na nga ata Malika Mani alobaka soki oza na mobali ya responsable ayebi yo mosusu mobali Yo opekisi yo okoma te. responsable. Yo moko motif ya conscience okoma responsable. Parce que Gloria Olangi, bien que ozongisi déjà ebele oyo Carine Mokonzi asala, déjà ozongisi. Omeli champagne, osali ozongisi na yo déjà. Mais fais ta vie. Bokomisa Carine Mokonzi star ata mokolo moko te Carine Mokonzi akoya sacha caméra atanga komba Gloria Olangi boye. Nkela yangani black is beautiful me I call me I say you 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 one is is say me today you s'abonner s'abonner di bafan tu ya Nkela yangani na la grande découverte découverte TV la grande découverte TV Donc la grande découverte TV ba fan tout ya, ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout na monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande couverte TV. Kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa da makambo nyonso elekaka na mboka okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande, Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France. Il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika. Il faut s'abonner, yo moto oza na Asie. Il faut s'abonner, Afrique et Europe. Il faut s'abonner, Amérique, s'abonner toujours. Black is beautiful. Abonnez-vous massivement sur la grande découverte. Ici, vous ne serez jamais dessus. Beryl Mabiala et moi, Zarana des pointes, mais lelo, Akabeli m'a vraiment cédé bonga. Comme ça, biso pe to solana et to tuna à répondre ndenge ya tuna rabe ba tuna. Je dis déjà un grand merci à celui qui est derrière la caméra, notre caméraman Jonathan. Et merci à la présence de Barbine Mongodi, la fille qui dérange à la presse congolaise. Merci à sénateur Lutete, Prisca Katale, à la guerrière Aurélie Vambou, l'ambingazor de la presse congolaise Tony 5D. Un grand merci déjà à bino nyonso oyo bozwi décision ya s'abonner. En tout cas, ici, il n'y a pas de déception. Je suis là avec Beryl Mabiala, lelo, il peut répondre à tout Narabatou. Avec elle, nous allons essayer de parler sur oyo nyonso eyeli biso vraiment en actualité. Donc, Mekaroloba, sur arrivée ya ndeko na biso Félix Tigre. Aussi, tokomeka kolobela makambo ya sœur na biso Manique de John à propos ya mwa ba tiraillement oyo azaza nango na bato. Est-ce que c'est important? Il faut to continuer kaka na ba guerre et quoi apporter les missions. Je dis déjà bonjour à toi Beryl Mabiala. Bonjour Amoki, bonjour à vous sur la grande découverte. Nayebi ke boza nombreux, nombreux, ba abonner na biso. En tout cas, bo s'abonner, bo commenter, bo partager. Naza nanga, leo na yese peda ndeko nanga. Yambanga na Noël ba nango Barbie Mungonzi Muninga, le goût de ça. Nga pe nayoka nanu le goût de ça et osala nga énormément plaisir. En tout cas, bo s'abonner, bo commenter, bo partager, bo liker, bo zala vraiment vraiment wana. Je dis un grand merci à la baronne de la chaîne, ma maman Nima, ma héroïne dans l'ombre depuis États-Unis, je te salue. Et je salue encore le grand caméraman Jonathan derrière la caméra, Barbine Mungondi Muninga, Katale à la guerrière, Abi le Lobe, ta veille émission. Tony 5D, je te salue. Balobi sénateur Tete, le boko trépied, Aurélie Vangou, la Mbinga Zor de Vendée au Sombele. En tout cas, bah, que c'est ça, yo, mitoune, c'est Voilà, un grand merci à toi aussi, c'est très gentil. Nayebi ke Babini le 22. Le 22 osombele. Eza nini ya moto obala? Yo ozela kaka po émission tozo. Eh oh, vraiment c'est un secret, je pense okay. que biso toza ensemble na bino. Euh, toleka mbala moko na vif sujet na biso. Mm. Tomonaki tigre aye. Tomoni video ndenge circuler ye na Gloria Olangi. Mm. Ba video ya ba champagne, oh azara mpiaka, azara bo. Sikoyo tomeka no koloba asalaki yango mpo na korépondre bato bafingaka azalaka na eloko te to en réalité azalaki eloko me abandaki komibomba. Déjà, euh, dès le départ, déjà, faut bato bayeba ke Karine Mokonzi azalaka mama YouTube. Karine Mokonzi asekisaka bato bakufa. Mm. Okufa na yo, mais Karine Mokonzi aya asekisi yo, azongisi yo na actualité. Feli Tigre, eza mobali ti. Eh, neti nga nayebisaka bino eh, nga azalaka na parti pris te. Nga so Karine Mokonzi asali bien to baya ye osali bien, bazalaka nango. Mm. Soki mpe osali mabe, en tout cas mpena osala mabe, sala esala bien. Ozo comprendre? Po biso tozwa matière. Feli Tigre eza mobali, nge ekamusaka bozanga ozala mobali devant Karine boye ndenge nini? Bino mibali bozanga kozwa basonsaki mobali na sens. Feli Tigre oyaki na basombeli, ah Karine atangaka mai. Karine azongisi olimwe na YouTube. Nde panza ayaki alimwe na YouTube. Karine Mokonzi aza soki aza mama YouTube okontinue bino nde bopesa succès sans le savoir. Okay. Bino nde bomataka Karine. Mpo na minso Feli Tigre ne pense pas que Karine akoya na monoko natie caméra. Feli Tigre aosango zulu te. Mais Feli Tigre présence na toyeba koyo olobela Karine. Ata boyo otanga komba Karine toyebi ke Feli Tigre aza ressortissant ya Karine. Karine asala Feli Tigre. Yango Karine Mokonzi mpe mwa mwasi aza mwasi bolingo. Te ala elle est à féliciter aza la seule youtubeuse oyo so ata bali te bwana ki chéri aolakisa mokili na apesi yo makambo mais eya bato mosusu na vie Karine Mokonzi faka pesa bango makambo te oyo Feli Tigre. Ezali bolingo na bango oyo bifala apesa te. Apesaki ye makambo ti. Yango nalobi loka déjà pia mai déjà esopani tolokota te mais toregrete kaka nango parce que eloko ezalaka déjà ebebi tokozongisa ndenge ezalaki te mais regret etikalaka regret. Feli Tigre sois un homme, Gloria Olangi sois une femme. Nga soki eloko nakamwaka yango elobaka nanga ata Malika mani alobaka soki oza na mobali ya responsable ayebi yo mosusu mobali opekisi yo te yo moko motif ya conscience okoma responsable. Parce que Gloria Olangi bien que ozongisi déjà ebele oyo Karine Mokonzi asala déjà ozongisi omeli champagne osali ozongisi na yo déjà mais fais ta vie bokomisa Karine Mokonzi star ata mokolo moko te Karine Mokonzi akoya so atya caméra atanga komba Gloria Olangi boyebi yango ata jour moko te siko bolekisa batante poto okenda na nzela mai baloba oyaka nzela mai oya nzela dingi nzambe asunga bongo opesa témoignage okomi sikoyo ngai nayebaka te malila poto mpe dérange mitu na bango. Karine Mokonzi alingisa bino ndenge. De où soit Gloria Olangi azalaki na besoin mwa vidéo bato ba comprendre que Feli Tigre asombelaki mpe champagne. Hein, moi je pense que soki na ba anglais na bandenge bakilelo boye champagne ya so grave. Nayebi te bandenge bakilelo boye champagne esopa. Oh, emoki ngaka na fandi bana kotya mpe moral champagne mpe kiti. Yo mpo kotya moral tokiti pata 7 champagne na lokaso mpe deloko te. Na ndenge balelo boye. Na bango bato afutama na YouTube bakofila champagne. Oyo akobimisa mbongo na ye asombi champagne. Yango na namona sikoyo eloko sikoyo bato apoto babaki bazwa mbongo na mpasi na ndimi. Mpo moto apota lokaso derrière asomba champagne akobeta calcul obima okebetaka yo mais biso ba a tobimisa ba 200 dollars sana mpe eloko ezanga ntina. Soki moto ka Gloria Olangi alenga champagne oyo Tigre asombela ye c'est de la bassesse. Mais est-ce que eza te mpo ba bouger kaka Karine? Moi je pense que ke na ba anglais wana. Mais bakomisa Karine star. Oh, bamatise sous level. Oyebi Karine, bango nde baosala ke génération Karine ekufa te. Po baleki na biso bayebi Karine te ntango Gloria Olangi asala eloko na leki na bango moluka Karine Mokonzi wana nani? Ntango leki na ngai oluka, leki na ngai etikali ti baosu balandi wana oluka so Karine Mokonzi po Karine Mokonzi baosisa ye te tant que moi j'ai toujours dit que Karine Mokonzi a mama YouTube parce que so odembele dans le mauvais ou dans le bon oyebana. Yaya toke epai tozonga ekiri ndika so ezali ekiri ndika po Karine Mokonzi. Po bango bayaki badembeli Fivette, badembeli Grace Temo, babimisi koma ekiri ndika tolandi bango mpe ekiri ndika nde banani. Mpo na Karine Mokonzi. So ezalaki na Karine Mokonzi moko te yaya. Tosala ndeni. Tosala ndeni nini. En tout cas bango nde baosalaka eza mpe mabe te baosala propagande ya Karine Mokonzi. Nga aza chinoise te. Mais sikoyo na oyo oyesa bino ke bosala propagande ya Karine Mokonzi, oyo bino apparemment boyeba te ke bosala propagande ya Karine Mokonzi. Po talaka imagine Karine Mokonzi azwi kaka liboka mwana aningisi boye atie na YouTube. Bato ofandela. Est-ce que makambo ekoleka te? Bino moko boloba en tout cas Karine Mokonzi tokomisa su star te. Banda lelo Karine Mokonzi tokokomisa su star te. Tokomisa star te, tokoma mpe lelo boye bato bafanda wana mpe Gloria Olangi, Gloria Olangi, Gloria Olangi. Bosala mpe bongo, bosala mpe boye. Karine Mokonzi en tout cas komona etanga masu te, totia ta lekechu, tovandelaka lekechu. Mpona nini bato nyonso bato tala remarque na YouTube, motu to osala succès aretombaka sur Karine Mokonzi. Je sais pas so bato baya nsima caméra na okosa succès ya motu to oyoka koma Karine Mokonzi dans le bon ou dans le mauvais. Karine Mokonzi na Fivette, tolandi Fivette mpo Karine Mokonzi. Biso nyonso tokomata so Karine Mokonzi level yango mona ayaka na ayenga abini nga nde mama na bango mpo ayaka lelo mwa atie libumu bolandi ya mwana te mwana Karine Mokonzi aza kaka mutolo te mutolo Karine Mokonzi aza kaka tokomisa star koleka même président de la République. Toluka mutu totya, toluka ata kataleya boye, kataleya femme batanse abetaka baka la guerre nde kaka baza la guerre. Toluka mpe nanu bino mpe baivete ofandi mpe tokunda nao Karine, tomata nao la guerrière. Tolelo peut-être comme mpe la guerrière Karine oloba yango elo teke mpe oloba yango esa biso bien. Karine mpe génération na ye kufa maintenant. Boni sikoyo Karine Mokonzi aorapela, imagine Karine Mokonzi, biso toyebi ba RTG ya bakala. Nayebi te so la guerrière sera yeba Karine Mokonzi azalaka na idée oyo kota YouTube. Je ne pense pas, eh, je ne pense pas. Biso seri toyeba ba Karine Mokonzi uniforme ayeba ba musicien, ozo comprendre, akoti barando. Mais ti lelo Karine Mokonzi osila te. Sara tola ya bundi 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 akokaka te, mutu te azokoka Karine Mokonzi. Mpo ani biso moko nde tomasi level, tolingi asala eloko te. Karine Mokonzi aningisi mwana mwana adefi ya biso nini? Adefa to te. Ya biso nini? Tokoluka sujet te. Sala observation oyo depuis tobandaki janvier nyonso etourne sur Karine Mokonzi. Ata moto mosusu aye na sommet ya Malike eyaki, ya Malike eyaki libala, mais atongi Carmel Odia esali combien de mois? Tozongi na Karine Mokonzi. Mama tika bino ya biso, ye nde mama na biso. En tout cas mpena ngai na chinoise te, mais Karine Mokonzi aza mwasi. Karine Mokonzi mpena a mama YouTube, oboya yango sa mokili na yo mpo atoki na dossier ya musicien. Tozonga sur Karine. Afinga Fali, atoki mpo bacomédien, aza camarade ya baanse tout otourna kaka mwa mwasi mo akota aluka tu mpo bacomédien atya libaya mpo babino kutu bayoutubes koloba te mpo bamusicien. Karine Mokonzi aza chroniqueuse oyo atya libaya. Grâce Mbiza akoka Karine Mokonzi te ti lelo. La sexy Grâce Mbiza ye makoka Karine Mokonzi te, atika Karine Mokonzi. Grâce Mbiza tala na baémission na ye, Karine Mbiza abetaka dika, Grâce Mbiza abetaka dika na chaîne na ye te. Maya tia Karine mopepe, Karine aningisaka liboka mwana atya na chaîne. Voilà, merci beaucoup Babi. Tout tourne autour de Karine Mokonzi. Et comment on a vidéo wana tolekisi to moi déjà Beryl alobi ezali bassesse complexe, comment on a que Gloria Hollande ko sa vidéo pour basombeli champagne et je pense que nyonso wana eza po bayebaki Karine Otala. Comment na sikoyo na émission ya Grâce Temo, Félix Tigre azo regretter lipapa oyo basombelaka ye, toloba tobenga yango nini? Yo na biso bango nde baoluka bakomisa kaka Karine Mokonzi na level. Félix Tigre sans Karine Mokonzi oza Félix Tigre te. Basombeli lipapa, ye nde asomaki lipapa. So ozalaki mwasi mobali ya Karine Mokonzi, wana kofuta bandako mpo ozalaki na relation yo, kasi kada lepe mome Félix Tigre akoya Beril futa ya ndako na futa ya kofele mibala lelo apesa ko 10 $ ka déjà komi so petit position ya nini yo olobi nini, pesa makambo, apesa makambo. Donc soki ofuteli ya Karine Mokonzi ndako, seke mpo Karine Mokonzi apesa ye makambo. Est ce qu'il fallait aloba yango kaka? Yango naloba sinde na bassesse, bino nde bocomprendre te ke ti Karine Mokonzi ata oye na nudité, Karine Mokonzi opandi boye esalaka esengo, esalaka aza Karine Mokonzi. Ata oye nango na ndenge nini, ata oye mpena mama bakarine Mokonzi alalaka na kikuku, ye kuta osepela filme nde mama ya bango mpo azalaka Karine Mokonzi azofilme adoka babiso boye te. So batie nudité na nga lelo na internet, nayebi te na okota wapi nakima. So Karine Mokonzi alinga nde kubatya, yebisanga moto abongo oyo déclaré lipapa, moto abongo Félix Tiko oyo oloba na te veke nafuteli ndako yaya ta yo. Tozano baréaliste eye na mibali mosusu kuta azwa mwasi en charge ye, mibali mpe bavoyagisaka basi. Mwasi akomi na poto, babete ndika, mwasi achange, aloba te navoyagisaka. Eza baréalité ya vie yango. Tosalaki yango. Soki ezalaki relation amoureuse te, nga asa te. Mais ayebaka na maninga malelo befeli tigre. YouTube echange, YouTube ekomi kutu même fan bwani mwasi bata otino ba 20 €, ba 20 € kutu ba 200 €. Fan normal, relation te, bokutana te. Bobengaka nga te fani asepelaka ndobo na otyo mwa basket mwa nini fani normal. Toza bato. Sikoyo na ndenge balelo boye Feli Tigre aya koloba likambo ya lipapa, oh lipapa nafutelaka ye ndako eza bomwana oyo ngai kutu nakoki koimagine yango te. En tout cas ndenge boyoninga botombola Karine Mokonzi botombola ye na level esa bien. Esa bien makasi. Ndenge boyoninga botombola ye na level esa bien mais bozala mibali. Feli Tigre zala na carré na yo. Gloria Olangi omona ke osala bongo Karine Mokonzi kutu aza na ye kuna te. Ozo comprendre? Mutu avant vengeance abe ezala ya Nzambe. Okay. Karine Mokonzi afuta tout ce qu'elle a dû semer. Biso tofutisa yango te, mais mokili nde efutisa yango. Eh, nyonso oyo ya sema, nyonso oyo ya lona, ndenge Moura de la presse alobaki abandi kofuta yango, en tout cas akofuta nyonso. Eza te ke bino nde bofutisa na makasi te. Karine afingaka bamama bato, Karine asalaka likambo esama te. En tout cas nde kaka tozoloba Feli Tigre za mobali, Feli Tigre za mobali, zala pena mutu, zala pena mobali, zala pena mutu, tika ba bassesse, likambo ya lipapa, likambo makambo ezanga ntina. En tout cas Mileya esa vraiment bien te, bazala mibali batika komatise na level, c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Batika komatisa Karine Mokonzi na level et quand même toko ko approuver que Félix Tigre akoma obimisa tia mbongo na mur. Oyo biso moto tomonaki abimisa mpe Gloria Olangi. Siko mbongo na mur mpe komi leaks. Kasi mpo selo nde makambo ebimaka ti aka na eloko te, azwaka te, mais akoma osola na mur. Azwaka te. Oyo mobali ya Karine mpe alandi. Azwaka te, ana eloko te, c'était le passé. Félix Tigre avivaka na poto. Komisa mbongo na mur na poto eza eza yango kutu eloko te, tokobanda komatisa yango. Awa nde na Kini, eza somo moto atemi na roba kokamba, eh, mine komisa mbongo na mur. Eh, mosusu akezwa mpe kaka $100. Eza biloko moko yango na biso totourne sur la bassesse, totourne sur kibomwana, komisa mbongo na mur. M6 mpe mbongo na mur wana akezwa ne 10 euros. Biso tomonaki atemi na Akezwa mur. combien? 10 euros. Po Gloria Olanga aluka buzz. Biso tomoni atemi na mur. Falaki na ndenge opesa mbongo akontele biso mpena pia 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 yango. Nde Koffi Olomide akontela Prince Bakali. Yango wana mama tozali kuna beza mingi te mpo mire ya bassesse bayebaka meme biso na Congo totema na mire ekuti banque totema mpe na mire nakebimisa mpe mosu $10 natemi mpe na mire nabeti mpe ya peke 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 mire ebimi. Nga mabe na nga eza ya kilisa nde na mesa Feli Tigre so énorme pam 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 jour ela ntomona mpe eloko osaleli. Oh. Awo ekozaka mbongo ya Gloria Olangi ti mpo baluka bus Gloria Olangi aluka kaka yango baloba bisanza kala ya Karine sika ya Gloria Olangi. Eh, problème c'est ça, tomona kaka mpe mbongo te, mbongo ebimi mais Gloria mpe na caméra. Omoni Grace Mbisi, Grace Mbisi azalaka bongo. Abeda chou, ndenge nyonso na Abeda chou. Abeda chou abiki yeso voiture. C'est ça ba Karine. Yango omona ke ba Karine ba na esprit moko po koma nango foza yaki. Foza obotama nango. Ozo comprendre? Ba Karine Mokonzi ayele mo abotama nango. Okay. Abotama na esprit. Nde ba Karine, ba Karine Mokonzi. So ba Gloria Olangi, eh bino babotama nango te ba circonstance ya vie. Et comme ça eti ba bunda ba kota mais ezaki ezaki bomwana, c'est de la bassesse. Oh ngana lobaka bisa tomonaki yango ti. Gloria Olangi oh abimisi moko na mire, eh champagne. Ah. Siko mpo na yo eza eloko te. Ah. M. M. Donc siko na ekuti na bimisela osomba nini? Ah. Voilà babi likolo oyo, faut tokende espace ya Bellevue, hein. Osololi na mire tokei biso toza na biso déjà prête. Je pense que eleka bien. Sikoyo eloko oyo nga alingai to soulever mwa mokie. Nayebi te Grâce Temo akoma poubelle ya Karine ou comment? Je me justifie. Tomonaki Panzu awa. Azalaki na Karine après akendaki kobala Grâce Temo, malheureusement esimba te. Et lelo oyo pe Feli Tigre toyebaki ye etant mobali ya Karine Mokonzi, tozoyoka basombele fo babalana na Grâce Temo. Okoloba ni par là? Te, Grâce Temo elle aime le luxe. Elle est fille moko aza luxueuse mingi. Kotala ye na choko na kolata. Kotala nini? Grâce Temo akomotia choko makasi. Eza conseil moko na opesa yaya. Pembe ezala kitoko. Ndenge Malika azalaka nde mwa bois noir. Ndenge Aurélie Vangu na mbinga aza nde mwa bois noir. Amabe, pembe eza synonyme ya kitoko. Grâce choko, grâce Temo, ezozola choko moko, je n'arrive pas à m'imaginer. Oh. Ah. Aotia choko na ndenge moko otali maboko. Maboko eboyotela. Ritz Bote ateka produit ya kokufa na yo te. Benga Ritz Bote. Simba te na yo ya normal. Esala bien. Rit Beauté Malika aza kuna ti ako conseiller ndeko neti. Rit Beauté azalaka ni pour ni Rit Beauté asala propagande ya produit na ye. Rit Beauté aza moto asombele. Rit Beauté ata yo omele yo kobenga ye. Mama pusa produit mbongo no Rit Beauté ateka produit na ye akoma moto ya Malika moto na non. Te na bi Malika ko conseiller Non. Rit Beauté aza mutu ateka ba produit na ye. Même ye Grâce Temo ayebi Rit Beauté très bien. Yaya, tokota na sujet lobi mais eza conseil tika choko. Okay. Salela te na yo normal tika chokolilo. Tokoti na sujet. Okay. Grâce Temo or tout aza fi moko alingaka luxe. Aza fi moko boye ya millier. Alingi millier, alingi millier dans le bon dans, dans le mauvais sens mais so oza na ngo faut linga millier. Alingi millier. En tout cas kolinga tigre bala ete. Nandimi te. Okay. Eh, balinga bakota Grâce Temo na ba buzz mo boye eza. Omoni Grâce Temo. Loko alinga luxe, yaka alinga panzu. Panza ele vie ya luxe. Omoni mobali sa mposa ana projet. Ayebi ke ah, atteindre objectif akoyeba déjà. Mobali ayebi ke atinda bilo na Turquie mpona ye afuna ele forme ya 3000 $. M alingaka français, mobali moko français, mobali moko alata bien. Mpona ye ifo na ye ndenge M alingaka. Panza ayebaki ndenge Grâce Temo alingaka. Eh, Panza ayebaki Grâce Temo alingaka luxe. Grâce Temo alingaka français. Grâce Temo alingaka so oh, je suis. Panza pa bifo na ye na je suis wana. Yango akaka mais nayebisi yo tigre, dossier ya tigre eza ngai nalobi yango eza non. Nakoyeba ngai nayebi Grâce Temo. Ata Grâce Temo wana mposa mikitisa, ata aza mposa venger Karine na tigre te, po tigre a poubelle. Tigre nde poubelle ya Karine. Mosenzi ya Karine nde tigre. Tigre pena mibali nyonso Karine abima na bango mosenzi nde tigre. Donc indirectement kozofinga Karine Mokonzi, mobali ya yaya. Te na bibo ngo naofinga Karine te, naofinga ndeki bosenzi ya tigre. Parce que mibali nyonso Karine abima bango ezaka tigre te. Hein? Komi ke Gloria olangi mobali nde moko ya awa, o Gloria olangi abimisaka mai na bosani kutu komona. Babimaka na basenzi parce que un homme responsable ozala youtubeur, oza youtubeuse te, bokabwana ya kei yo kei. Yo oyebisanga Grâce Temo ba ex ne eza kaka panzu. Panzu tozalaki mosenzi. Grâce Temo elle a fait ses vies. Grâce Temo asali même avec na ba États-Unis na bengisaka Grâce Temo. Mobali wana mona Grâce Temo ndabala ete panzu nde mosenzi. Na basi mibali mpe Karine abima na bango mosenzi nde tigre. Kasi panzu mpe azali mosenzi. Mosenzi kasi te bon te panzu Karine apesaka ye chance te, ayelaka Karine basket, Karine apesa ye chance te. Panzu mpena mpa Karine nde alelaka. Karine aza genre ya mibali oyo baza lokola emoni tigre toke toke boîte. So panzu ayaki lokola ba français kanisi panzu sikoyo yo nayebi so mobali ayaka na ndenge mobali alingela ndenge mwasi azala yango moni panzu ayaka epa Grâce Temo. Grâce Temo alingi ba français, alingi vie ya luxe, mais mosenzi ya tigre bolongola Grâce Temo. Grâce Temo akomi mpe madame na bandenge na ye, ana ba fondation oyo tigre okoka te. Tano mosenzi okebisa mbongo na mire okangi foto sa talaki mosenzi nanu sikoyo oyebisanga un jour akoma o fondation wana ye moto atiaka mbongo po basenzi. En tout cas Grâce Temo atake tigre apromettre o libala tokokende toke wapi boya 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 mosenzi ya tigre wana. Voilà, merci beaucoup. Je pense que nous sommes déjà presque à la fin de notre émission. Tozoka moi ata quelques minutes sur la situation de ndeko na biso Manike. Oyo biso toyebi ke Babia, Prince Babia a postulé déjà na best of the best, azaki pe retenu. Mais toyebi que s'il faut azala voter, azala voter na batu nyonso. Mais il y a un camp oyo baza contre Manike na Kisindjora. Est-ce que c'est quelque chose de bien pour na avenir à Babia? Problème na ngai eza que bien que ndeka bato nyonso balobaka parent kolia manga mino ngai pa bana bato oyo baloba te Prince Babia non, mama na ye makambo mama na ye tali ye te non eyotala ye parce que déjà nikuti kootala ye te po déjà aza tata mwasi. Mais Manike nde abimisi Prince Babia. Manike ndenge aza baolia manga ayebaka lia manga minu wana pa Prince Babia. Nayoki prime 1 ya Prince Babia, c'est un bon chanteur. Ayebi koyemba, natali yango na Vodacom, aye ngai nalobi yango na soutenir Prince Babia. Il est le numéro 17, hein, faut voter. Ngai Beri nalobi nako soutenir Prince Babia ni mpona Manike nini parce que ngai azalaka bonne musique. Po soki tobi totala Njora, tobi totala Manike, avenir ya Prince Babia esuka lelo mpo kobima numéro 1. Est-ce que oza na gaz loka ba innocent? Est-ce que otalama loka bagesi na we te? C'est ça le problème. Manike akota ba rancune, akota rancune, maman ko azo ko affecter na ba pourquoi ba ba papa ko kufa, maman ko kufa, mais tant que ba sala bolamu mokili bato ko ah ah meleya mwana intel ah te ye fona sala même à travers sa maman. Ah maman na ye mo asalelanga, mais tant ba makambo ezaka ya mabe sia prince babia nga na voter, Manike afinganga, Manike asala boye. Rancune, omoni ba Manike ekoma comprendre que ba rancune na biso na ndoka seza ya émission, nzoka eza ba vie normale. Parce que moto oyo alobaka mpona émission omoni Karine Mokonzi asala bio mosusu kaka mpona buzz, mais soki aza fond d'elle ah moto ya mabe te. Mais bamani mike bakomi kota ndenge ntina bavie na bango mpena osati rancœur moko pene evandi na kati ya motu, même hors émission te, moto kota nango te, omonaki eza ba rancœur moko boye, mais baoyeba te baolona be mpona bana. Manika botika Prince Babia te, Manika aza na bana lelo mpo Manika kokufa ye abetela Babia to lopwani mpo Babia azalaki rancunier te. Nga Babia asala boye, nga Babia sikoyo ntango okende bana banta bavie ebeba yo, kasi mpa Nzambe, Nzambe ayebisi kosala ye bolamu. Manike yaka na yango te, Nzambe akofutisa yango parce que oyo aosala nga na bino, nga na soutenir ye. Okoyoka bato bawario nani tokosoutenir ye te, mama bakafinga Fali, oyoka bagola po Manike afinga génération, nayebi te nini akoma na nani. Mais tomoni Fali asalaki message, alance message, bato basoutenir Prince Babia. Fali soki asali yango mpo mona bato mosusu par amour. Eza par amour yango na oloba Fali akosala yango, nga mpe nasali yango ti parce que nga naokipe Manike te. Mais par exemple tozali bayoutubeurs oyo Manike afinga, bato oyo bamusicien oyo Manike, Fali azalaka musicien ye moko te. Yo kasi nde sidele boye Prince Babia wana, Babia azalaki papa na papa na ye azalaki camarade ya bamusicien minene. Soki ndenge Fali asali, Ferre asali, Wera asali, Jiba asali, yo ndimi ke Prince Babia, Wera kaka ye moko so bavote Prince Babia, oke Prince Babia oganye. Wera kaka ye moko abinga na ovote Prince Babia, ye moko atie mbongo na nje mpo bavola comme eza bambongo anje. C'est ça. So Wera bi bongo na otya pake na nga nje. JB mpe abinga. JB abinga na otya pake yo esika si bavoti na mike mike oyo ekonte. Donc c'est à dire que Manike en tout cas aide mwana, aide ye asala carrière na ye. Prince Babia soki Manike afingaka Héritier te, mais osala carrière ne mpe Héritier barando na ye na Héritier nde esalaki Prince Babia alonga mpe Héritier barando na ye na Vie Njora mpe Héritier mpe neti lelo bazaka ba sans position. Vie Njora alongi mpe Héritier azongi soki mpo Fali soki bana akomi kofinga bakofi te. Toza bato yaya, oyo eza TV, derrière la caméra ya une vie ya toute une vie oyo Njora olinga asala na mwana ya oyo écoute cher na mwana ya Prince Babia. Njora aza na bana, mwana mwasi alobaka fille unique, total avenir ya fille unique. Un grand merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Je pense que, donc, comme la mission Nasuka, abonnez-vous massivement sur la Grande Découverte Télévision. Vous ne serez jamais déçus. Bah, analyse à Kitoko, bah, toujours kozala awa. Beryl Mabiala, nous sommes obligés de nous séparer. Bah, tu vas retenir. Bon, ce que bato bakoki retenir dans la Grande Découverte, émission ya biso mpe ezalaka la Grande Découverte, je pense que bodécouvrir peut-être eloko oyo ezalaki caché epa na nga na baki quand même eh, Meleya yambanga nabimisa bovote vraiment Prince Babia. En tout cas Meleya kanga nini alobaka, nazalaka amoureuse juste ya bonne musique. On s'est jamais rencontré avec Prince Babia, on s'est jamais vu dans la vie, mais nataki ka prime naye. En tout cas, il a une très belle voix, aza na voix ya koencourager asa la carrière na ngai ya RTNC. Merci aussi à le grand journaliste et le panel James Bateba, le directeur James Bateba. Merci pour la carte. Donc nazala na po esama na mama Ngebi na kati ya RTNC. Nayaki da na prime 1, dans la prime 2. Donc moi je vais soutenir Babia de mon côté. En tout cas ba maman bobongisa Karine Mokonzi rando oyo eloko otisanga Gloria Hollande, parce que un jour oyebi pe te kokobota, oyebi te kokozwa zemi, soki ntango oboti bakoma ozongisa oyo mpo osalaka bana baninga. En tout cas bobongisa kote wana parce que bavie ya bana bino eza aux enjeux. Gloria Hollande, bien que mwana wana akufa na mabota esili te, yo mpo obota soki bana ozalaka bongo, oyo aboti ranki mwana akufi, oyo aboti ranki lobi obeta lisolo nini? Bomeka mpe kochange. Gloria Hollande oza da star na chaîne na oyo, soki olobi kaka bokota ye tokota. Karine Mokonzi olobi kaka boye lisolo mpe eza te, toya na biso kaka. Tomoni mama Bubuli Hippopotame na Facebook achange, akomasa ba rubrique matinale à comprendre c'est que vie tobongisa na YouTube. So bino bobongisi, biso tobongisa. En tout cas bosabone, bozala vraiment wana. Prince Babia, bacourage na yo, mama na yo ata osali rando, biso tolobaka bolamu parce que oza mpe congolais. Okoma lelo lokwa Innocent, okoma lelo lokwa Gas Mawete, okochange mpe okomi lokwa Fiston Mbui, on ne sait jamais la vie à ce qu'on sali musique chrétienne. Donc ba bonne chance na yo, ba bon vent, tokovote na biso. Voilà, un grand merci. Votre chaîne est toujours là. Restez fidèles. Connectez-vous à tout moment. Vous ne serez jamais déçus. Je pense qu'on se retrouve très prochainement. Bye bye.